Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà. Bonjour. Le toba qui toko travailler penza. Il y a des vraiment toba qui toko travailler. Bon début à week-end. Bonjour. Bonsoir. La grande famille. Ils ont dépendre kaka na air beaucoup yamba vidéo na biso na banda kuna bino na ba poste téléviseur. Voilà. Ezanga babino mama BBC na zongi susu. Toza wana toujours. Famille Libota. Shalom. Le péchalove. Shalom Nabino Nyonso. Voilà. Film Nabiso Tozotala na Bellevue Télévision na titre ya des docs. Bon, tout n'a pas BBC ni sous makambo ezanga te. Lorsque il y a mensonges au régné et que tu es bien ta vérité moi ndambu, on viendra ici pour na web sabino que non. Botala boy. Belle vie à babysitter. Boyo kananu, comme ça, on a travailler sur ça. Hein. Je dis d'abord merci à mon Dieu pour na bikambango na nina luba awawa. Boyo kabino moko après tout travailler. Bo aimer, bo partager. Merci na on bande konyonso. Merci na bande konyonso bazo komena biso pe bazo bazako kobenga biso via musala toujours sala. Je vous dis merci. Quand vous avez belle vie na prière, vous avez biso ba mususo yo na prière. Voilà. Balobi l'union fait la force. Toujours défendre belle vie c'est pour une bonne cause. Toujours on a été pour na quoi détruire ba vie à bateau. Toujours on a été pour na quoi finga. Toujours on a été pour na quoi na lokuta sur les réseaux sociaux. Et biso toujours on a juste car na loba toujours que non. Mission n'angeza la que non. Côté de mena ba anti-valeur. Pour ramener savoir. Ya bato baza ya kubunga. Ya bato bazo réfléchir bien te. Ba ope baza emporter na réalité à lokuta o eza oleka sur les réseaux sociaux. Voilà. Je crois na tché Poutine wana na tché pe message wana tokotanga ngona bino awa elongo toyoka. Boyoki, je crois bolandaki émission oyo ya koloba keno Bellevue alandaki maison Android. Ake koyebisa bango keno comment est-ce que bino bozo tika ba filme nanga boke ko tourner na ba filme ya mwana wana oyo ezande ko na biso mobali. OK, Jérémy. Bozolanda na chango lisusu boyoka. Bolanda. Avant de carrière, il y a Jérémy en poussière, les gens sont parvenus à voyer sa maison Android qui est tourné Bolandi, sikoyo. Lorsque ndeko mobali aye koloba boya koloba keno Bellevue azo détruire vie ya ndeko mobali mususu wana et Bellevue alandaki maison ya Android. Ake koyebisa bango que bozo tika ba filme nanga boke ko tourner ba filme ya mwana wana. Po bango ba bima parce que jusque là to ozela semaine kutu esili to bana koza depuis le lundi ba audio. To tikele pe ko mona ba audio te. Siko po bango ba bima ba ya ko informer batu que non Bellevue azolinga ko détruire vie ya Jérémy. Bellevue akendaki kolanda maison Android bien studio Android ya koloba keno parce que bino bozo tika ba filme nanga boke nikutala boke kosala filme ya mwana wana.
C'est-à-dire que non, tant que bango babimi ba eko informer yango batu. Ba jouer donc ba lobby donc j'ai ou encore oh bango ba kanisi na mutu na bango ezake non, Belleville azo détruire ndeko mobali mususu wana. Siko na tangela bino lettre wana. Hey, ils a passé. Lettre o na otangela bino bandeko, eza maison yango o ya uti koloba keno Belleville azo parvenir. Kokende kolanda maison ou encore studio ya Android akoloba bino bozo tika ba filme nanga bo kende ko kufnini ko sala ba filme ya nani ya mwana wana eza nani eza Jérémy pona koloba keno Belleville azo détruire vie ya Jérémy par rapport ya pe message oyo ndeko Jérémy achaki na page na ye ya Facebook ya koloba keno chers collègues et ça là qui keno ba tebele ba sala ngo ba émission et ndeko mobali o pe abimaki ya koloba keno Belleville azolinga ko nuire vie ou encore ko détruire carrière ya Jérémy parce que akene ko landa maison Android pona ko yebisa bango keno bino bozotika ni nazo répéter pour comprendre bandeko to sambaka biso ba mususu to sambaka oyoka mutu azobenga azo comprendre likambu te tant on répéter ngo boyoka peut-être ba tautologie c'est parce que mutu batu ba boyoka nga bien. Belleville na minute oto yebi ke no Belleville aza lokute nan Belleville a joué na hypocrisie ake kolanda maison Android po ana sunga bango na idée na bango Belleville ake koluka nani maison Android akoloba bino bozotika ba film nanga bokende kotala bokende kosala ba film ya nani ya Jérémy bato ebele basalela ki yango ba émission tina ba mama télé sio to mona ki bango babimaki banani babimaki songi na message o bango babimisi wana ya koloba ke non Belleville azo parvenir kokende na maison Android banani babimisaki message wana c'est-à-dire que non eza maison Android ndeke na koyebisa peut-être Jérémy ya koloba ke non Belleville alandinga pona koloba ke non nga nazota na biso tozo tika ba film na ye tozo kotala tozo ko tourner ba film na yo eza bongo te so to bito solo la pembe. Ce qui te sur la pembe, c'est-à-dire que non maison encore studio Android wana ndeke ndeki ko yebisa peut-être nani Jérémy que non Belleville alanda ki bango. Oui, c'est comme ça. Maintenant to yoka siko. Maison yango Android dango. Maison ya Android nde sali message. Studio Android nde sali siko message. Elobi nini elobi nini maison yango ya Android encore nani studio Android elobi nini SOS suite à une apparition médiatique de l'artiste Zouma mêlant les studios Android HD Pro dans des conflits des artistes dont nous ne connaissons ni les tenants ni les aboutissants. Nous informons à tous nos actuels et futurs partenaires que nous ne réaliserons aucun film dont Zouma fera partie des acteurs jusqu'à la nouvelle ordre. Bolandi bandeko ngaite document yango wana SOS na bandeli lisusu tokene nanu na audio po boyoka boyoka tozolinga avant de carrière ya Jérémy en podcast Belleville déjà so parvenir au yeux de sa maison Android qui retourner mwana wana ndingi ntambo tikati ngana boyoka lisusu déjà so parvenir au yeux de sa maison Android qui retourner mwana wana ndingi ntambo tikati ngana je suis bien. Hey. Sikoyo maison yango ya Android oyo ya lobi keno bakene ko yebisa Jérémy keno Belleville abengi bango yebisi bango keno commerce bino bozotika ba film nanga bo kene ko tourner ba film ya nani bo kene ko nini ba film ya Jérémy bandeko Belleville elle a été insulté na donc azaki insulté na message oyo Jérémy a tchaki sur page na ye na Facebook. Ba mama télé si bato ebele babimaki ba traiter Belleville pona nani pona mwana mabe ndoki azolinga ko détruire via nani ya mwana na ye mama nini o mama télé sa bana ekoluba mama nini aboti mwana aolinga mwana kende liboso te eza nini yango toyokaki awawa
Siko pona bo memela bato ba message wana sur les réseaux sociaux. Banani babimi songi eza banani ba maison Android eza studio Android nde babimi ba songi parce que bango nde basola ki na Belvite. Bango nde Belvite a consulter a contacter ki te après bango Belvite ko contacter bango ayebisi bango souci na ye. Sinde bango ba juste ko message na ba ko memela bango Tango memeli bango pe ba Belvite ndoki siko na minute oyo lokwa Belvite aza ndoki Belvite azolinga ko détruire maison ngo oyo bango balobi ke no Belvite a contacter ki bango bako isi mitindo yango eza nini yango na otangela bino isusu SOS bakomi yango na page na bango maison yango ya Android studio Android suite à une apparition médiatique de l'artiste Zouma mêlant le studio Android HD Pro dans des conflits des artistes dont nous ne connaissons ni les tenants ni les aboutissants. Nous informons à tous nos actuels et futurs partenaires que nous ne réaliserons aucun film dont Zouma fera partie des acteurs jusqu'à nouvel ordre. Si vous êtes producteur et souhaitez travailler avec nous, comprenez que les cartes mémoire de nos caméras n'auront pas des espaces et surtout nos batteries n'auront pas de charge. Si elles trouvent le visage de Zouma sur scène, cette décision est prise pour préserver notre image face à tout celui qui aimerait intentionnellement la salir par des propos diffamatoires. Pour rappel, le studio Android est 100% indépendant, ouvert à tout celui qui désirait travailler avec nous dans nos projets. Signé Caleb Conco, réalisateur et CEO du studio Android. Ok. Est-ce que Zanga Mama BBC? Natangi te, c'est bon, yo ki bino moko nde natangi awa. Communauté. Pourquoi bozo bunga? Communauté. Na yo ki na posa olela. Vous savez pourquoi? Soko tali façon na ba commentaire ba insulta ki Belvite. Pona likambu oya koloba ke no Belvite azolinga ko détruire Jérémie. Vu que no abimisa ki yaye makolo ake amoni studio Android. Belvite za kozanga musala po ke ne kolanda ba studio Android. Na monda lelo na makambo ndenge zo ke netanga ko kende kuna est-ce que za sous confiance na batu po ke ne koloba likambu munene bongo. Bota la preuve yango yo. Studio yango moko elobi ke no na minute oyo. Bino barter ezala ba producteur ezala banani soki boza na besoin ko travailler na bango na ba film na bino une fois soki kaka elongi ya ndeko mobali oyo na kombo ya Zouma aza na kati ya ba film na bino carte mémoire na bango ezo sala te ba batterie ya banani na bango eza déchargé. C'est-à-dire que non eko supporter elongi ya Zouma te. Allez-y comprendre. Siko bandeko boye bisangai. Est-ce que vous comprenez ce que vous pensez maman BBC raison te akoloba ke no maman BBC ayaka ko défendre Belvite pour de bonnes causes. La preuve yango yo. Studio oya lobi ke no Belvite ke na ko mona bango ya koloba ke no bino botiki ba film na ngabo ke de ko travailler na film ya mwana wana. Déjà zaki image ya studio bo BBC. Ya koloba ke no eza déjà bobimisi bango ba songi. Bobimisi bango ba songi. Siko na ngamu na bango ba sepeli nango te. Eza diffamation. Na kombo na bango. Bozo landa bandeko, ngana otangela bino bo comprendre. Bozela ngana okena bino ka boy. Toyo kalisusu. Tozolinga avant de carrière ya Jérémie en poussière c'est Belvite. Déjà so parvenir au yé sa maison Android qui oki de tourner mona wana ndingi nto boti katinga na ba.
Bolandi studio Android yango wana message bango babimisi à propos ya maloba o ya lobaki studio Android asepelaki nango te azwi ba précaution na ye na ba précaution na ye zanini na ba précaution na ye soki oza producteur oza na besoin ya ko travailler na bango il faut bien comprendre carte mémoire na bango et un espace T. Donc c'est-à-dire que non. Et surtout, la batterie na bango et cause même pas na charge. Ce qui namsala na bango na mini na bino boko meme la bango que non. Zoom elongine cause na kati. Alobi yango pe na ironie moko boyo kaninga alobi. Si vous êtes producteur et souhaitez travailler avec nous, comprenez que les cartes mémoire les cartes mémoire de nos caméras, les cartes mémoire de nos caméras n'auront pas d'espace et surtout nos batteries n'auront pas de charge si elles trouvent le visage de Zoom sur scène. Cette décision est prise pour préserver notre image face à tout celui qui aimerait intentionnellement la salir par des propos diffamatoires. Bande ko sentir que non na otanga siko na bato bazo bimisela ka bino ba nani ba archive ya lokuta et ça même pas 2 jours 3 jours likambo non. Donc vous êtes là pour salir belle vie. Pour besoin nini? Nga sepeli na maison oyo. Na sepeli na maison oyo. Vous savez pourquoi? Parce que sok bango ba boyi na nous salité la tabango. Na likambo ba ebité. Donc ba bimisi déjà que non eza lokuta. Ba beti PCT akoloba bino batwana bokolinga koya ko travailler na biso. Soki boyebi que non na ba filme na bino elongi ya Zoom eza na kati. Ba carte mémoire na bango ekozana espace te. Ba batterie ya ba caméra na bango ekozala décharger kozana charge te. Allez-y comprendre. Ce qui est appelé façon moko boye ya ko punir batoyo eza bien. Ce qui peut mutoyer ayeka na lokuta boye yo pe kuno ye o répondre que non eza lokuta batu batika baye ba que non eza lokuta ça bien. J'ai aimé l'intervention à maison oyo. Donc intervention à maison oyo et ko bimisa belle vie sain et sauf et ko bimisa belle vie aibi makambo wana te. Congo Congolais na salabino na salabino bandeko émission oyo beau partager. Vous savez pourquoi tant on a besoin de beau partager. Na minute o batu basi ba ebi ke no Belleville azo détruire nani Jérémy. Belleville ke na maison na maison ya studio nani kuna ya kolobani ya Android ya koloba ke no bino bozo tika ba film nanga c'est-à-dire que no bango ba yaka su ba tona nini ba tika ba film à Belleville ba ke ko tourner na mwana wana o eza Jérémy. Batu ba bengi Belleville mwana mabe mama mabe maman nini omemi mwana 9 mois mwana abotami mwana linga kende ko s'épanouir mwana kende ko luka vie na ye yo maman zo kanga ye ezaki ndoki maman nini oyo et voilà batu musu bazo bakeno ye nani oyo akobenga Poutine maman na ye babota na papa nini bino pe bato ba commentaire boyoka ki ba propos télé c'est abimisaki vie ya situation wana. Situation wana ebandaki wapi? Ebandaki na publication ya Jérémy oya chaki na Facebook na ye. Nene ya azwaki temps na ye pona kobenga ye. Papa nini yango? Suko oza na besoin ko finga belle vie. Bima pesa date. Bima pesa date. Qui ose la canne à mbouakela. Toza wana, toza prêt ou encore prête. Pesa date bima vana na kiti soko kozwa 2 heures du temps au finga belle vie au finga au bimisa nyonso eza mutema na yo parce que ya sike kozala te.
bato bazangi mayele bato barter bacomédien oyo babimaki basaki basorti médiatique sur propos wana bayamba bango na baplateau bakondanaki balobaki mabe. Siko nga na kosepela soki ndenge nani studio Android ebimisi message oyo elobi ke non balingi na bango esusu kotravaille soki bino bokotravaille na bango na bafilme na bino elongi ya nani ezala te. Siko soki ye Android ayeki koinforme bino ke non Belleville amonaki ye mpona koyebisa boye boya siko kodementir na eloko oyo abimisi na minute oyo. Diakabi. Bo aimé bandeko, bo aimé. Biso to sa musala to ngana ekata on aloba bo partager. Bo partager. Bato musu peut-être na minute bien ta Belleville yango pe to kotala ete aza mutema mabe bo ndenge nini, hein? Aocha vie ya Jérémie nani bo epona nini? Vous êtes sûr? Na maman BBC na bimaki kaka na ba makambo na lobaki nini? Na lobaki très bien na lobi ke no boyebi ke no ndeko mobali. Ya aza prêt, aza capable ya kosala parce que ça vandi na maman babez. Alingaki ba lobela et surtout ndenge ezaki anniversaire na ezoya, il voulait pe que non ba lobela e. Azwi kaka inspiration moko boya loba kaka cher collègue a posté kaka ndenge ya postaki wana. Pona lobisa batu na kombo na ye nga mama BBC soki botali ba émission mo lobi nga nazomona ngo keza bongo po Belleville na minute oyo aza sir na mutu nyonso tuté aza souple ka jamais parce que elle a été trahie azala ki trahi aza trahi na batu ebele pour soki Belleville asala ki eloko wana nga na ninga na sepela nango te tellement balobaka ke no soki okute na ba situation moko ya mabe belé zo mayele Belleville azwa mayele te. Nga na ndimaki eloko wana te ya koloba keno akendaki na maison Android. Na ndimaki yango te. Po maison Android wana ba batu. Ba batu Congolais azaka mutu moko boye grand jamais mutu ayeli lisolo boye ateza ya mabe otelemeliye ya liboso. Congolais ata yeli likambu boye ya mabe otelemeliye ya liboso na lokocha matoyo oyoka et puis ya solo bobandi kotonga. Siko Belleville na minute azana ba ligne azana ba nini na nyonso. Bino de bo monete nga na vanda na Poutine te. Mais nazo yekola ekaka ne na talaka e na yekola sa personne nazo ba aza genre nini ya mutu. Neti na minute azana confiance na batu te. Aho contrôler nini akobimisa na munoko parce que nyonso ya koloba ya mabe na munoko na ye eza matière. Boye bien ngote. Ce qu'on peut appeler sa matière te beta vana kimia. Avant de carrière, il y a Jérémie en poussière, c'est Belleville. Les gens sont parvenus à voyer sa maison Android qui est de tourner mon awana ndingi ntan boti ka filmer là. Siko nga nazoloba, nga nazoloba. Nga siko nazoloba nazotuna. Mama oyo se respecta kate o mama telesi oyo. Azala kaka tout le temps na ba réseaux sociaux, tout le temps. Ata balobi ke non litango ya contre la vieillesse. Ozo perdre na dignité ya dignité na yo. Pona bana peut-être neti ba Jérémie on a tokyo ba ke no soko bota pe avant peut-être ngo bota e mwana na liboso. Ozo perdre dignité na on a bana moko oyo ba ye lobby. Vous savez er moko ezole kelanga. Mama mukolo lokwa mama télé c'est aki avandi na ye na bana na vandi pa zo boakela bato. Mama ozo bateka banana nana ngozo binganga ya na yamba nana fone ezo lela wa moyen te nazaki nanu wapi ngai oyo boyoki la grande famille
maison yango ya Android, maison yango ya Android, studio Android. Oyo ba eko bimisa misisa. Oyo ba vandeli Belleville. Ya koloba. Eboye, eboye, eboye. Ba pese nani, le monsieur, a chaki na page na ye, nani message wana, ya kobenga cher collègue. Ba télé sinyo so ba komika ka cher collègue, cher collègue, cher collègue. Mais sikoyo, maison nani ya Android yango esali nini e kokata siko makambo. Et ça déjà punition. Parce que ceux qui a tourné peut-être na ba chaîne na ba ebele. Vous monitez que non, pour nanga ko zalata bien, maison Android yango e ko isa susu mitindo mususu. Parce que oyo bachi on dirait zizani moko boye entre bango na Belleville. Parce que bango pour na protéger image na bango. Bango pour na protéger musala na bango. Non, pas jusque là. Belleville pas aza mutu. Belleville aza mutu pam aza nani aza artiste comédien ya pamba te. Belleville aza artiste comédien ya pamba te. Mokili na mokili batu musu ba ondima ete. Mais azo mérité. Soki maison Android de bimi et kokoma message oyo. Et lobby boye bino batu bokoza na besoin na biso. Soki na ba film na bino elongi ya jo wane kozala, oubliez nous. Siko bino bokondima maison Android sunga bino te bo travailler na bango te pona mutu moko oyo azwa ko détruire batu sur les réseaux sociaux. O azoya ko salir batu. Avant nana Belleville aye lelo ko salir Belleville. Bino pe bozela lobby pa ko ya ko salir bino. Parce que au côté là, on appelle que non maturité exacte. La grande famille, beau aimer, beau partager bandouk. Bandouk. Jérémie en poussière c'est Belleville. Les gens sont parvenus à voyer sa maison Android qui est tourné wana ndingi ntambo tika film na ba. Siko nani ayebisaki Yezuma? Donc il a un message yango na tozela nan, bozela. Poto sa l'émission hein, photos na ba preuve mosusu. Bon aimer la grande famille, bon partager. Aimer partager. C'est grave. Aimer partager, pardon. Total, non? Seigneur, prends soin de moi. De moi, j'ai besoin de toi. Saint, je ne suis rien. Tu le sais bien. Si vous publication, vous pouvez longoli yango lisusu. On a côté na page na ye awa ya Facebook yango na moni nanga publication yango isute. Alongoli yango tondeni. Boyoka siko awa bato boyoka. Belleville. Tika Jérémie Chabani Kimia okokoka récite ya baning okokaka récite ya baninga te pourquoi soki batikeli yo théâtre okozwa charge ya batu nyonso les vrais fans de comédie réveillez-vous yesu namoni nanga publication yango te je sais pas soki balongoli yango je sais pas trop parce que y na tanga mais on a yebi ezalaki mingi babeta. Chers collègues, sikoyo, akinaki kosolula na nani na maison Android, akinaki kosolula na nani na bango soit disant que non, azo pekisa bango pour être vrai, azo pekisa bango. Botika ba film na nga po bokele retourner na film na nani bokene ko nini mwana wana bandeko c'est fort ntema mabe ozoleka na mokili oyo
eza pasi SOS. Suite à une apparition médiatique de l'artiste Zuma mêlant les studios Android HD Pro dans des conflits des artistes dont nous ne connaissons ni les tenants ni les aboutissants. Déjà, studio Android déjà a reconnaître eloko wana te. Botangi non? Totangi a boyoki. Maison Android bazo reconnaître ba propos wana te ya maison na bango. Alors bango balingi kozala mêlé na ba conflit ya ba artiste te. Lokola bango ba effectivement ba deko soki boyebi bo reconnaître eloko moko te. Ba okome eloko ba olo ba comité o ba publier en monde entier modi. Et loko elakisi ke no ba yebi likambo wana te o ba memeli bato sur les réseaux sociaux. Pona ba conflit na bino. Yo ozaki pembeni ya Bellevue, ozaki sous pembeni ya Bellevue, oh Bellevue a détruit vie na yo. OK. Comment est-ce que Bellevue peut siko na minute yo? Azo continuer vie na ye sans yo. Makambo on a comprendre ngote moko mutu ezo petenga. Deko moko mwasi abenginga ma BBC. Omoni mwa mobali yana, soki azaki mobali nanga, ka ndenge avandaki na ba propos nyonso azoluba luba wana, kozonga na ndako akutanga te. Siko mwasi ndako azala ndeni, wana kutu ba finga ka mwasi Oya boy. Aza on dia finga na mwasi. Studio Android e boy bêtise oyo, e boy yango. Conflit na bino boya ko pakola na nani na musala na biso te. Poto kende nango pe bien ba o nyonso bakolinga ko travailler na biso awawa na ba film na bino bo noter yango très bien tangu bozoya bo make show que film na bino tangu boya poto travailler yango bo to trouver elongi azuma na katite. Ce qui peut audio ezala qu'il fallait bobi misela biso audio à tozeliti semaine bandona aussi là. Semaine bandona aussi là. Bandeko émission o eza ko partager. Bo partager ngo vraiment massivement. Na ba Facebook wana to omona déjà bazo ba belle vie boye pona nini ozolinga carrière muninga te pona nini. Please na bolingo nzambe. Essayez de partager. Yaba oyo bakota ki déjà na ben oyo. Ba ye ba keno maison yango elingi kutu te eyebi makambo yango te eboyi kutu na mutu yango oyo aye koloba. Ya koloba belle vie atangi kombo belle vie akenda ki belle vie a parvenir ki kokende. Belle vie a parvenir ki kokende pas maison na ko yebisa bango boye botiki nani ba filme nanga boke au travail na mwana wana. Mais na ba propos pe yande ko mobali o ya chaki na page na ye a préciser ki pe kombote aloba kaka cher collègue. Mais na cher collègue na lokwa communauté to yebi kaka ke non problème eza kaka belle vie et là type kaka belle vie. Maintenant c'est à lui maintenant ya ko si sali kamboyo. Eza artiste nini o akena ko mona maison nani. Et puis quand la boka message o ba komi o mona peza bazana ba rigueur na bango na musala na bango. Siko soki Bellevue azo baby sa théâtre azo détruire théâtre yo musala ozu ya ko détruire Bellevue au mona te ke no zo mi détruire yo moko au mona te ke no yo moko na ba propos ozo ya nango ozo se détruire yo moko sans pour autant ko yeba parce que na minute ba kwesi li batu mususu kuna donc moi pe batu wana misusu na ba kotso na ba film e kozala te siko o détruire Bellevue to mi détruire yo moko yo lobi okoya ko dénoncer Bellevue tina suka. Si on a minute, on peut détruire Bellevue, oui. Si on a minute, est-ce qu'on détruit Bellevue, to omi détruire Yomoko. Omi détruire Dengenini. Parce que quoi ici kuna. Ba tout na minute, on va kolinga ko bengo na film pour moyen ba kene ko travailler na maison Android et Ozate. Pour ba beteli bango déjà c'était kuna. Ce qui est longi azum et kozala boya kutute. Espace kozala na carte na bango mémoire te, ba batterie na bango ya ba caméra kozala décharger, charger kozala te. Si ko nani a détruire muninga.
Au lieu yo ye ko détruire Muninga, par contre yo ye pour ko détruire Muninga, par contre on se détruire yo moko. Bomoni, on se détruire yo quoi ici condition. Peut-être ceux qui zakata ba tout 10. Benga ba benga yo na ba film na ngo ba ko benga yo te parce que ba moni déjà kuno so quoi ici. Nga il faut ce qu'on a landela nani maison yo ceux qui maison Android. Parce que balobi jusque à la nouvelle ordre. Mais pour le moment, na ba film nyonso o bino bokoya bokene nango na maison na bango. Soki kaka elongi azu maison figuré na kati wana ba ko travailler te. Tu es venu pour détruire l'autre, mais tu t'es détruit toi-même, tu t'es détruit. Tu t'es détruit. Ah moi na bengo ezate talaka maison kune boye siko ilo banane. Bevinda la lisi bana no nani nanzala. Bevinda nyoko libana na yo moko. Yo moko. Bon mon place on a zolinga toujours qu'on ramener savoir à bateau. Il y a bateau bazo bima. Est-ce que bazo ya bien? Bah oui, il y a la vérité. Bah oui, il y a la vérité. Bref, bandeko, na komi na souka. Bon aimer bon partager ba émission na biso et ça vraiment biso bien. Na pourquoi tout ça na film na biso ya nani ya The Dog 9e épisode mais nga na otala ngo na ba 20h, je crois 20h à 20h30 parce que 17h30 na ozate na ke prière. Ceux qui na zongi na ya otala ngo na retard. Peut-être après wana ndi na okyo tia moi maluba mais tous allez belé wana The Dog vraiment signification ya titre ebimi makasi. Ya signification ya titre ya film et bimi ya ko bima partir après 5e The Dog ya bana ko sa musala nae. Alors c'est au moins ça. Tous à la ibele wana, tous sunga artiste na biso, bo partager pe émission pour na ko informer bato makambo. Bisous là-bas. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlant de l'heure, dans le monde et partout au Congo, c'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlant de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso.